rapport zaki salu kia dibundu zifweti kuizanga kwa mono kunkamba landi la ndandani zaki mfumu mudibundu mfokole mkumbwa se mwana ye mwanda velela. Amen. Mfumu anlongo Salomon dialungana kiangani representant legal. Na komba tata mwana pe tata molimo sound. Ba tata pe ba mama, toza bandimi. Papa Simon abanze sika bozaka na rena ipsa bino to tosa liboso mebeko. Kasi eloko moko to mola kama wa. Me kolonio so banda tongo te pokwa. Exode 20. 20, 1 à 17. Totango mko kasi exode wa toto sana bisho ngote. Yango wana batata pe ba mama. Rapport nanga nyoso na pesa ngona bambuta. Bana nanga le Kamboyo. Bambuta ko nanga le Kamboyo. Collège national, international. Ba conseil général. Ba conseiller provincial na national. Ba fubala na le Kamboyo. Na lingi lisusu désordre te. Bokama tema kambo, kotisa makamu wana bana. Oso mwana temu wana fuya tatena ye. Kasi ngawa zako finga ngayi. Ba yevi ngayi te. Kasi ngana wana kureke te na ngayi te. Nazafu, nazafu rete. Kasi ya zoke nina makamu wana zoke nina ngo. Kasi nabana na ngayi. Nasengi bangobo limbisi. Kasi afana senga mwana nimi. Nandi mwana limbisi na bango. Ifuwa ya kuyevi sa bango. Ma Christine kutuna mwana pa miba lepa mfambanza mfamlongo ayakina ndako nangaye. Alubina makamunisa alubina kasenga bolimi sengabi. Mama oza mwana mkete. Yebi saba ndeko na ye. Oba yebi. Oba lingangaye. Oba mwonike nga tatana bango. Baye kusenga bolimi sebango moko. Poka pera zana bana nangaye. Na vunyazama ikombate. Nazana bana nangaye. Kasi lukwa bana mandeko na wati. Na lingu zwa liprobleme na mwana moko te paseke. Tano kulubali kamwane kujua mwana, oya zabu tosi, oya zabu kwa zabu mutamubulu wa kujua likamwane te, na bui. Bato ningomba bo sesa nga la lingi watokota baka mabana na gai te. Na finga nga na televizyon, mutafinga nga mvila. Televizyon wana batata representant. Televizyon wana kumi misabiso nga mwebele. Bazaku finga nga yi. Kasi ya soyo na tuni sekretari general. Papa pastor, papa sekretari, bazo finga ngayi, yo lobi nini. Akamati mukanda pesi ngayi. Kasi mukwala pena televizyon na muni miye visusu. Oo na kenenge na kuta. Me, kingana tuta kuncha beto beto vo. Luboko yonga janga ntikako. Ha, tuyo kame malamu. Luboko yongo luzentu nunina kwa zieti kapama mpamba ivuana, oya vuana kana pedu pena etanda ya fufu yali yaka fufu teka seko sana nina fufu esika fufu ezali aloro frema zali pasi mingi ye mokwa pesi nga mukanda alumina gala kumi mokwa na rado teka kitu wati. Abibana lelo na lingo yo mtalo balika mwana ya fami na ngai, na fami ya mtute. Tuiweke malamu. Sike so mkwana pa makrisim, akena niangara, akena ina niangara te. Wapapa shale nisa wakena niangara, na hiyo mkwa president college. Tuyoka malamu, tuyoka nanu. Sike so mazolo ba nini, sike yo zoko lovela, ndiko nangaza wana, bimu kabala nangaza wana. Azoko lubalubi, polo asele musale munini na nyangara. Kasi ya asele musale nini. Oli yekina kano yiba mbogo na banki. Kota muna yu etambola. Polo azo sale sa mbongo wana zeli mbongo na yete zeli mbongo ya nini? Ya nini? Kasi ngani ngoma kuteta jifra pesa angati hampu sila kirevanga. Akano lubalanga polo alubi atongi sakandaku. Asasi musale mingi nakate lingomba. Intimidation wana vedire zeli bazo kupesa ina batoyo bamvila bayefa nyoso kombe na kwanza kati batoyo na nyoso likamo kona yungo bayangoyo
ezali pasi mingi bango bazaluka desordre wana mukolo ba menace ngai famina nga batomba to bunisa to buna bitumba pona nini leta iye baka pasi mazali incapable de diriger lingo Toyokana. Congo Brazzaville, bata représentant Brazzaville bazaliao. Bato pe Angola pe bazaliao. Bana lelo. Soko ba waza comme kumi salobi. Bazali makila tata simo kembao. Nga za makila nangi. Nga mna tuwa kengo liboso te. Mama nanga soya kina ngote tata nga ba bote nga ite. Nga mna tuwa kengo liboso. Papa mfumalo nga papa nkundu waza kubeye nga badewe ma mama nanga tata mwasi. Bako balo kabwe mama leke. Je ne sais pas si tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu es un tribunal. Si tu es un homme, tu es un homme. Si tu es un homme, tu très vaste. Si tu es un homme, tu es un homme. Tu es un homme. Tu es un homme. Tu es un Yangwana batata ba mama eloko mona nengu bakasango bambuta bazana dossier mobimba bana makamwana le bana bambuta bazana dossier nango mobimba bakuvani sabino bakutuna bino le kambo kasi decision nanga mona le lobi a benga li se faire ya zali pire li se faire po a bebe si lingoma tata molimo yangwana mazina ye na sengi boye batu wale nyoso basama na lingoma na boye ya malele Bake nilibanya lingomba. Bake ni... Toyokana malamu. Toyokana. Toyokana malamu. Toyokana lanu. Toyokana, pardon, mon nom est Sangai. Je suis venu à la Pointe Noire. Il y a un musicien Moko. Le musicien Wana Paul a pété suspension il y a 12 ans. Moutanzambe. A pété moutou 12 ans. A Siris de Kakena Ngola, si tu as opiné, Bango va y ébiquer. Kama na bango za wapi? Kama za wapi? Kama za wapi? Na Brazzaville, papa représentant aux alliés. Bon libéré dans l'immédiat, musicien Wan. Dans l'immédiat. Parce que c'est ça, na kama ti relève le kama kolo bali kama na na pona lingoma. Lingoma to moyina ngo passe. Tango moyo ko kutela lingoma nyo se basa sur le presse nyo se tu ba komi ba mandimi. Le boso za kwa. Mais nous sommes à Zakiwa. Le président du collège, à la Caracas, il y a un côté chicot. Mais Zakiwa. Il y a un côté à ma maman, il y a un Cameroun, il y a un bac de sous-sous, il y a un bac de sous-sous. Il y a un bac de sous-sous, il y a un bac de sous-sous, il y a un fonctionnaire. Un fonctionnaire, banane. Un fonctionnaire, il y a un bateau, il y a un moussala, il y a une imitation. Il y a un sassati en cave, il y a un cave. Ma camarade se retient, on n'a pas massé la loupe, on n'a pas massé le thé. Tous les gens à l'hôpital, tous les gens à l'école. Et là, on a une jambe qui peut être dans l'école pour être gratuitement dans l'hôpital, gratuitement. Et là, on a une jambe qui peut être dans l'hôpital. C'est ça, vous avez dit, on a une jambe qui peut être dans l'hôpital. On a une jambe qui peut être dans l'hôpital. Ma fonctionnaire, toi, ma fonctionnaire. Quand on est fonctionnaire, soit une imitation, compagnie a pu s'agir droit à l'aïe pour se la revendre. Quand tu parles, tu crèves. Tata Moko a dit que c'est mec, tu as un monde à Gaboy, tu as un peu de Moko. On va dans 50 dollars. Le peu de Moko, tu as un peu de Moko. Donc, si on a un peu il faut continuer à essayer de faire un peu de Moko. C'est un peu de Moko. Tu as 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 un peu de Bino mako bo developer ngoma na bino to developer tsina bino bana na pesi bango bana lelo cooperative ko ya bana cooperative ko ya nani boyi ba tapesa ke mbongo wana hein mutale bosa pesa ke mbongo tata tata avoe avoe zuka
Antoine, yami balé tata nani mandani oy bokelo langai mobilien panga yami sato papa ditele yami ne papa mkuluntu papa fwala mfwalo na papa dangena kasi bato na seso yo bavandi limbongo na bango lokwa ndenge soso lala kala maki na ye bana lele ba mbuta bon notifier bango kopeke komi ya bana balela kuna pour mettre des autres sur l'engomba, ils ont battu. Parce que c'est au général, il y a un bon mot de ça, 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 il y a un bon mot de Bato Angola, bon luka moye, bon libéré, Bato Angola. Bato Angola passe. Maman, je suis allé à la maison, tu souffres, bamboule, belle. Pour ne pas avoir ma rébellion. C'est ça, l'ingomba, tu as libéré, c'est ça, l'ingomba, c'est ça, c'est ça, c'est ça, l'esclavage. Esclavagiste. Non, mais esclavagiste. Hein? Mexico, moi qui Congo, tu vois, tu connais la gamme française, tu vois, tu fais ça. Bon, il y a moi la batata, ma maman, bambouta basaliao. Tu peux s'en aller, tu peux tous la bambouta. L'air la calasoba, le bina bambouta, balio, tu sais, la bambouta, c'est ça, tout ça, c'est ça, bambouta, bambouta, bord, c'est l'ingomba. Ma camonio, c'est tout ça, c'est ça, c'est ça, on a monté bambouta, bolo, bali, camboy, oye, que c'est ça, biso. Papa si moto so yebi si abanda alfa banda lelo so alongo ina ko ndima yesa ti deviso yangwana so moto dali kambo bakisa ezate makazi jinga na moni to continue ni kamwana te bon kabri moska manza ya dago yo ko ya meme bok moti ndi kone ya mwasi na bana tawe landia wa si so ko mene butumuka dele papa si bazalewa to kutia ko le 22 aye ne gaga ye moko kan fumu kan bu fawo sala ko gaga tula ke funga meta ye bisi ya kala nde ko na mwase fati ye mtako ye bisa ngai mwana papa mkulu to be mwana papa mkulu tu te aye na yete ayaka te ayaka ne sute akima nga ke sina poza ki ye yo ye binga ona mona ka mona ka wa yo sabe ka ne pe pala bisote ko mona ka wa ona mona kayo kana mona kaso ba kamazale mona kanga eh mobali na mobali o ya boti na yo bana aboti lo bana kazi na yo lo dondo ba bo pa kufi okundiete pa fwa lo mo pa kufi okundiete pa pa fwa mbanda pa kufi bo kinde ki bo kire bi sene yanin pozo jira kana kufa ko mo be nga bokilo yangwana batata ba mama likambo ezalawa likambo ya munene ya ngoyo na mukanda bisusaraki ya 3 secteurs to komsa ki mukanda ezaki fote na biso to papa sima 5 biso to kamata to 570 ya 3 secteurs ntimanzi ngoma tadi nalunza de poto sati sabo na kambo etali pon pon baza sana na seka si seso boyo ka siga balingo sakrifie lokola ndege basakrifie nga na kolo yesu wapi mena lekao Kukuzala chef spirituel te azali kaka ye kuna kongo brazili pe ndenge moko ayebisinga vi bana sika bana nyonso papa bazali ata na poto desordre ezala kuna desordre yawa leyo nga ayebisi bino kongo brazili angola poto chef spirituel azali kaka mo Problème ya trois secteurs, batu mingi bazo matsango mongongo, bazo matsango tension. Mais avant trois secteurs a zo décision,
tozwa ki mukanda ya papa Simon pon na pon ya sima. Président atinda ki mikanda abengisa ki biso nyonso toyaki. Avant totanga mukanda oyo tozwa ki mukanda ya bandeko na biso ya Bas-Fleuve yango. Bakoma ki reaction nyonso ya lingomba ya malele na kati ya lingomba ya papa Simon Kimbangu. Epesa ki batu boma. Biso tondimaka molimo oyo papa Simon Kimbangu azwa ki pa ya nkolo Yesu. Mena liboso na biso tomo tokomi na nzambe mususu. Secrétaire rapporteur na biso atangaka mukanda oyo. Mukanda oyo ezali mukanda ya lelo ya 3 secteurs T. Mukanda ebanda kala. Papa Mfumalongo biso tebaka malele te, papa Mfumalongo ayaka na kombo ya malele. Papa Madiamba azali wana tango ba nomaki ye intendant général Mfumalongo apesi fongola. Pona tina te alengela bongolo. Akengela bongolo. Aebi makamba muna kana bongolo. Banani wande kusokola batu nakati ya bongolo. Soko akufa tulingatole basoko ni nazali wana. Alors. Ye wana telemi. Nakati ya lekre oyo. Bandeko na biso ya sous-région ya Bas-Fleuve po ba commune na Kikongo na osabino ya détail na Lingala balobi boye biso tolingi ko susu kozala ndenge tozalaka na vicariat te batelemi na biso ke bandeko ya Bas-Fleuve bazokabula lingomba bazokotisa vicariat mais na kati ya lingombo ya malele musala na bango ya kosubela mai oyo ya sima kosuba na kati ya Kinlongo esalaka biso pasi totuni président bongo mbongo biso tokokotize ya kokumisa malele ubie kokumisa musalo bakoko na biso ba mama na biso ba noko na biso bakangami bakufi pona tina te likambo ya papa Simon Kimbangu président bino bomoni ndenge nini ensemble et votaki présidenté ensemble et voté na kombo oyo ezali na kati ya mikanda ya bandeko na biso ya Bas-Fleuve batindaki tosali mukanda totindi na collège international na collège national na ba membre effectif ainsi na biso tomoni papa Chimbuka aye papa Chimbuka bi bandeko na ngai ya Katarabe ya 3 secteurs na Kamwe président du collège a benginga alubi na ngai na senga pardon pa ya mvila ngana lobi vérité alubi ngana senga pardon pa ya mvila aseng o senga pardon hein ba na makambu nini question ezalaki na bandeko na biso ya 3 secteurs papa Simon Kimbangu tango azoki molimo na misa 21 abengana ki Paul Manika pone sengo ya kingunza ubie po azalaki mabena batu naye yango batata ba mama bandeko tozo kamwa mingi biso batu ya 3 secteurs tolobaki yango malamu mutu nyoso ayebi azali na lingomba oyo endimela papa Simon Kimbangu te toli komona ye na nkamba te toli komona ye na misala oyo ya papa Simon Kimbangu biso batu ya 3 secteurs tondimaki te soki ba continue koya na ba mama na biso na ba leki na biso na ba bana na biso Yerusalemi ndenge panzanaki na Bible tomonaki eko panzanila awa na kati ya nkamba. Yango moni président azayaki soufflé ebongaki ensemble votaki mukanda esalama les 3 secteurs mutunyo sasinyaki. Oya boyaki azali te. Mais oya azali na lokola caméléon soka ka changer couleur ba tozali kuna te. Décision biso zwaki yango wana. Papa Madiamba azali témoin akoko éclairer ba situation mususu. Akufi na nuté. Ye wana. Pour ce qui est Fumalongo alobi na biso bo landanga avec les matchs. Je sais mis kanga. Papa Mfumambanza alobi mabe ba boko la kango te. Ngai landu na kanse kutu mabe yango ya koko anzungasa. Na ibo, oh, ba mabe ba boko la kate yumto simba kambo. Koko anzungasa seki ya seki alobi. Mikoleko yoko mwona mabe soke kutu ya wapi. Papa Simo ake lubumbasha ye obo fongola misu. Ba mamba tataba ndeko 3 sektere fongoli misu.
tozana tango susu ya kukanga misu te. Foti na biso te, fongola misu mteluki makambu. Nako tele malibela. Toyo kanalo, pardon, boli misanga, noko ya kanalo. Votanga mukanato, toyo kete konteni. Toyo kanalo malamu. Likambu na lingo te susu sete ya goyo. Toyo kanalo. Association des ressortissants de trois secteurs, Timanchi, Ngombe Matadi, Lunzadi, Nti Angolo. Référence numéro 08, bar KB, bar VK, bar CD, bar DI, 23, bar 06, bar 2002, Kinshasa le 23, 6e mois 2002. Kwatata révérend président du Collège national de l'Église Kimbanguiste à Kinshasa, RDC. Tata président, Mungumbwase, Mwana Yemwanda Velela. Beto Bankangu, Watuka, Moutroa collectivité Ezi. Ntimansi, Gombe Matadi, Lunzadi. Twatambu di Nkanda, Wakubikidi. Bampangi zeto minkwikizi kusu region ya Bafleuve. Ubatomene ma batonene mambi makbakotese mudibundu yemavangu mau ma ungemi mansoki ye bundoki mansoki ye bundoki pardon umfuasi ye mfuilu amiela miabantu buna bikungu bibiole biena munkanda wowo. Bundoki, Wumfwasi. 1. Kunku Kiantete, Kitadidi, Coopérative, Ye Radio RTK. 2. Kunku Kianzole, Kiadibundu, Diamalele, Yenkangwani, Wakuikila, Muyani. Ukotese, Empila, Niku Niku, Mudibundu. Buna, Tuvambase, Bikunku Biobio, Mubitini, Biole. Tini kiantete kitadidi cooperative ya radio RTK kioke tuveni kio kwa ngeye dibundu ye famiye bavuidi fwa fwa diodio evo patrimoine. Tini kianzole kikutu fwe mese beto batroa kolektivite mumonavo kinlongo kianzambi inzo yanlongo ya wonga mukotayo isu isukulanga mambi mantima muntu bubu kinganga kya dibundu dia malele. Muntu buka kotele munakati kafwete sa suba nsubulu yoyo yena mu ndwenga za bundoki. Buka vaika wele kunanto anlangwa amoyo isiavo sima. Kiampumbu. Kyokyo kienavo ivuvu kya minkwikizi mya wonzo ye konso ndiona wena ye vuvu munzambi. Buka yobele musima kyokyo mpasi ye kimbevu byandi bimeni. Langu wowo wansambu utekanga konso muntu kadi wansambu. Bubu bau bakitiriwo zinga kya unsafu. Kadi bubakotele munakati fweti suba. Yevena ye mambu makaka bavanganga momo langu wogo. Momo tu lembolo zaba ngutu. Bututomene tanga proces verbal. Yafundisilwa mambu momo kwa papa nkulu tukisolokele lukelo Charles. Yenganga nzambi zina kabokela. Papa nkulu ntu wavunda. Kansi nganga nzambi zozo zina moyo. Yeba tu dikidi wo nsamu wena. Wakiedika. Bubu munanzengo yina babaka ye papa nkuluntu tumuinivo. Malele yenkangwani batoma diwa biuvu muma bafundisilwa kwa mama ndondo wafundana yani una ye zinadia mama nzuzi. Malele yenkangwa ni batamudila mambu mau. Mabavanganga kabavakudila mo mkanuko. Kansi
ngudia diambu balomba kwa papa nkulu tubavu tuka lumbu kia unu papa katuvanga bodiaka ko buna pe groupe kiki tumwanga sekyo buna tumwini muna proces verbal vo papa nkulu tu wavova mambu manene kwa bantu bobo yewa toma fwema kansi bukenavo yandi inzambi ya lemvo buna wabalemvo kila yetoma kubakani kinavo buna luvuti kila modiaka tumbu lubaka kwa kondwa lemvo kia kondwa lemvo sasa bau bafukama batamudila tuka muntangu yoyo buba mwinivo papa mkuluntu papa diangenda ye papa dialungana bafuidi bavutu di kompani diawo tutomene dio fimpa vena mpe ye mbuta za dibundu bazei mambu momo kanti mambote kwani bamona angamo buna beto bankangu twatuka mu kolektivite zozo zitatu bututele bantu bobo bena mukabu dio dio eba 1 malele 2 mbungu 3 Benansilu, 4, Muya, 5, Kayombo, 6, Mvila, 7, Munkenda, 8, Gumba, Yeba Kento Bau, Yevena Ye, Bankaka, Benabundu, Dio Dio, Tulembolo, Tula, Nkumbu, Zaumomo, Nkanda, Kanti, Tubazei, Tuka Mulumbu Kia Unu, Tusinini, Sinye, Nkanda huu, bantu bobo, kabalendi mone kadiaka munambanza nkamba ko. Ndilu onto ayoyo. Bobo bena munambanza nkamba bafweti vaikuswa nswalu. Tata president di college national, tomatala mambu mama kumosi, nkindu, ya teka kala muyelu selemi diangkulu ko bayuda kungu biole bakala beto kungu kimosi tuenina tufokole mkumbwa se mwana ye mwanda velela beto bankangu wa 3 secteur bon ya beaucoup de noms copie son éminence membre effectif secrétaire général monsieur le gouverneur du Bas-Congo Monsieur le commissaire de district de Cataracte, chef de secteur Ntimansi, Ngo Matadi Elunzadi, révérend représentant de la ville sainte d'Nkamba. Pour le comité directeur, Edouard Diakanwa Lutunu, président général. Passe. PV Wana Mutasien, au Bavan Kourou, tu sais, tu es Batuwe na makamba salaka, soba ye na nkamba wa, soba kotina kinilongo batikele kusuba. Soba biyepa na maya wa, batikele kusuba. Muntasa soba bakamazote ina mwana mwasi, suba. Esike batuwe na izale ya ndengo na esike zale ya mundi, miwaza apeta bata mundi, batasa soba kumbangu. Malam. Tango bat papa nenes lananga malam. Tango ba milisi angola ba ya kia wa ba kenge na angola. Paul a suspendre bango 12 ans. Est-ce que yaza nguya ya ku suspendre muti yaza pour commencer à nganza mbete. Papa tali kama na malam. Tango kama na angola. Longola likamwa na limedia. Breville, Nangola, Bokangami na Mutam, Bolonga la mission à Bazala, libre, Bazala Moussala en haut. Bazala me disait, tu peux te faire un manque à Bazala, Baba, me disait, y'a Polo, t'es. Toyoka Sango Malam. So comme Guna, so on n'y est, y'a pas bon gars, on n'y est. Bato coopérative, yoko na coopérative, tamu tu wa lwa coopérative wa bana.
a futa liboso ba nyomo na yeni yonso na cooperative. Soko kaka waka na maliboso. Kasi so wa gal belvi, boko mata cooperative na bina ngoyo, toko zwa te. A futa nyomo na ye pase ya komi, ki wele we go tabla pa ne pai. A futa liboso nyomo na ye boko mata cooperative zongo sana ban. To yo kani e? Na bisote kasionere ya lingomba mo mombimba yango wana bambuta tokoyiko tambola na kona bana mikete tozali contre muntu te contre mwana te me contre mabe oye koti na lingomba lelo tata vandi wana ereze manza mba ya saraki soki meli wana batiaki na mwana oye tobane ya papa papa likutu me bokilo ekufa tina nini polo mikando yo yalingi kobomola bana yanga nakuna baza kutine pa papa lutunu miza ngarde zali na ye pona bizaleni ya polo bana biso ki mwana na biso wana kufito moni ni kambo polo munda sali yango ata polo akimi tokolanda para ya polo kumbuna ye nani lutunu eske zali ya solo yangu wana makambo ezali ebele bomo na biso kwa batoli bomo te metolandi biloko ebele kuna na lungono na nangola bana na biso yo bambuta matikeli biso bana ya papa fumambanza bakonyi ukenye na angola te so kwa kei yeo yorigeni mutuna ye akima kiko kima baboma ye dispensera fungula kina na soyo akei kukanga yango na basoda boneko ezali wapi oyo alongwe mwana na biso toyebite bana nini ziko bango toyiko bongesela bango metokufa lelo lobi musika oyo nani solo bakendeki nte apres mariage na mwasi na ye bakomi na point noir balingaki bakende na angola bakomi na aeroport bakangi nzela balobi toza na mikanda wa esiniaka papa polo alobaki mwana moko te kati na bino bandeko akoyi kokende na angola soki ye asinye te yango wana yo mwasi okokende me ye akokende te ifo tapa polo asala mokanda mosusu eya epermetre yo mpo okende solo atikelaki na point noir alor makambo ezali ebele oyo mwana na biso atika papa nani edimo atambuli konje na mwasi na ye bakomi na kabinda ye mpona lobi kuna ezali zone na ngai zonga nokinoki awa zongaki noki te bakiti na ngola dadunana atindi bato baye baya koboma ye soki mwasi soki mobali bakufa bitumbe bimeki na ndako ya nzambe babwaki bayonete babotoli mama mwasi mwana na biso bokilo na biso mbeli eleki na surveillant loboka surveillant ezali lisusu tala biloko tozali ko yango wana tango papa president apanisi biso bandeko na ye tomonaki mabe nyonso tomoni ete oyo bamosusu bazali kosala eza makambo ya koteya me ya ye ifo tozwa décision me sikoyo bazali koluka baboma lutunu baboma nzinga baboma richard famille nyonso baboma yango mpo bango bazwa kimia bazala libre oyo ezali malamu ezali mabe ezali malamu ezali mabe bambuta pardon tokotambola lokola bato ya liboma te kaje ya masango oyo fami ya ti makambo nyonso ezalaka na motu tokopesa makambo na papa simoni kimbangu te makambo muntu atalaka yango lingumba muntu atalaka yango nani makambo bongola meso ezali ya kokomama ezali ya kokomama mikanda topesi bino yango tolobi yango mbamba te na miso lingoma mobimba mbungo malavu bongola meso topesi makambo officiellement na kombo ya tata ya mwana mulimo mo pardon tolingi osisela biso kasi bato baza koloba alobi ebongo malamba ntanga peve papa mkulunzu asalaki na 1990 mongo oyo ozia lingomba
bon kabola ngona paroisse po bonale na na bon bana ngoba vivre les volontés pour la ninyo lingom bon wa lingoma basakala na ngote mbongo bandimi ba musho pesa ngona motema la musho pesa ngona motema ape ya wana ngana yebi sibino makama ko sesa ba on tinza no tika to bega mwana papa asa sesa bison tinza abo bolu kama ni mater ba ni mepo ba sesa bison tinza ni malgré qu'on n'est pas là kende ba fan clip ba zay bele azinga lo bagala bangola liaga ndako mutute mama mari swala fufu na kana lesili na liaga ndako mutute preza pena nyoka mutute so na kufina ngai na kufa ngai moko na kufa na nyoka te cooperative na kupesa ko kasi mutu wana za kuna avide ni boso afute ni boso nyoka na ye pomo wana ngona ni ko pomela ngai nguli ibira ka pare mama papa eh toyokana Toyokana, Toyokana. Écoutez, je dois me justifier. Vous n'avez pas des géniteurs. Bon, Bambuta Dorokolo. Kalunkitula Masoniako. Bakong Lungwa Kalunkitu Amasoniako Yovo papier génique, je suis pas d'accord. Bateng Nkumu Yamono, Noke Naoro, Kalendiko Kivo Vilako Yenen Kande Miankaraba, lettre Moussousou na Yokiawa, Ngaï Nazalaki président du collège T. Nazalaki T. Nazalaki Moutoua malade. Pendant 4 ans, Nazalaki te. Nako se justifie te, nako pese éclaircissement. Pouya li boso, o etali document Chimbuka. Document ya Chimbuka na yebaki yangote ova la kisiawa. Na moni lettre en villa accusé Chimbuka mpena lingomba. Boyoka nga malamu. Tango ko mi letre ke lingomba na Chimbuka bakende ko samba. Ngana kamiti letre na yebi dokumat Chimbuka tengalobime dokumango ezale wapi. Na sengi dokuman na mutu oyo alobi ke lingomba na Chimbuka bakende ko samba. Ba meninga fotokopi ya dokuman. Tango na tangi, pona ngaite, ngai se pas un problème. Kuna na kate mukana balobi ngai nazali maleliste ngai luntadila. Tango na tangi rabite, na komi lete na mvila, ke l'église se désagresse na makamboy, se pas un problème ya l'église. Na komi yoye lete. A même ta gravité ya document, oh matamoussous. Comme on a dit, ce n'est pas un problème. Na bengisi papa, na sakala zaliao. Na katia kote zan a système yako constitué directement un comité ad hoc sur problème yali. Pour batala makamouan. Parce que ce n'est pas l'untadila, c'est l'église. Je connais le système, na yebiang. Na beaucoup mina yang. Na komi dokimanga le bebon botala bo benga mvila aya ndenge nini afundi Chimbuka na kati ya dokima dokimanga nani oye sana ngo komwa Chimbuka ezalite yoka pasenga na zali na tanga kamikanda nyonso na yeba makamweza na kati pona yema parce que na zali responsable na moni komba Chimbuka te na sangisa ba mamba koloje na ngalo bime Chimbuka za na kati te ndenge nini balingi bafunda Chimbuka na eglise na lungulile makambo eglise tikato benga Chimbuka na tuna ye na bengi Chimbuka na lobina ye mekumu na ye zaite mendenge nini mvila alinga funda yo yebi sangani paske letro yo ekomami na tiela bolobi ba mamba directeur ya ba frère ba signé j'ai bisanga le papa au salimingi
pour yo tambure mokili mbemba ya biso kokena ko tsala ba église même na goma ba ta goma bazali awa yebisangai est-ce que yo muto koma kitoza tata koma ya timuka ezaka kuna na document o bazako la kabisa yo ezate hier le bilanga papa président c'est vrai mukando yo ngai mona komi yango mais comme na yo signeté bon kamati bati ya lokula ba signé bati wana sa est-ce que yo kenaka na tchela yabite ba kombo wana nga moko na ti yango na ti me papa meza ko bunisa ngomba makambo komi musu seza kitoko kasi yo sali boye c'est faux usage des faux basa ka ndenga wana te boyo ka ngai malamu na vi de toute façon oh non papa boli ils allaient déjà na comité ad hoc. Oya ko tala makambwana. La commission a siégé, est en train de siéger. Te jina nous rapporte. Papa Massaka la zakuna avant kutuba. Merci ni pour ba nommer pe la commission ya discipline. Biso akati akole tuza ko sande depuis ngana comité président collège. Po tuzale ba masonte po boye ba ke brique comité boye comité na toiture makam tuza ko sala que j'ai rencontré dans l'église pendant 4 ans après. Bah conflit, bah conflit, bah conflit. Il n'y a pas de discipline à l'église. Jusqu'aujourd'hui, document Esaïe n'a pas encore un comité ad hoc à collège. Bazaliwan, batata. Ngai na seni na chimbukate. Tant que Monique, bah question est commis boye, à que vous salam mikanda, il y a qu'on demande pardon. Natin d'ango directement. Et pas une bango kuna na comité comité ad hoc ngalbi écoutez ndeto za ko dira ba conclusion ya comité jusqu'aujourd'hui toujours na noté ils en bango za wana msusu na lungule wana deuxièmement papa président le biawa pona makambo ya papa Paul metango papa président comme une lettre na papa chef spirituel simo ki majangali makoma Paul na PV muta meme so lettre wana tuzake na kati ya college tuzako siege pona makambo apolote pona makambo kotaba makambo ya lingomba province na province section na section pa meme so lettre papa nzinga tuzake na college mukolo wana na tangi lettre ngabi ça devient grave na tangi lettre wana ba komi parce que president tinak biso copy na tangi directement lettre makambo papa pona makambo resources ba zwa kati ya famille na le mamba le collège tala makambo yo ya bisete ezali ya famille tokolobate étant donné que l'être batine na chef spirituel ezali mwana ya famille donc to dira nanu papa chef spirituel mwana ya famille akorobanini parce que copy pour une fois mais mutwa apanza yango te parce que c'est très grave et que ko diviser bana lingomba bazali ba mamba le collège papa zinga zaki na reine wana to vani sikuyo nao na bimi boye koma letro ekeneke na papa mfumanlong bito zi kopi makambo epanza nini se grave ntango to bimi kaka na reunion na moni radio rtk aye aposeka bakestio makambo nini o nayebi ke yo osekisive me makambo apavanga be bapanje l'école est en train de chercher autre chose ya beaucoup de problèmes toza na ngomba ça c'est une distraction maman ya papa Paul azali wana mingi balanda kingai mais est-ce que na lobanini c'est une affaire de ça n'a rien à voir avec c'est la famille qui nous dit ça et ça mais ngana ça mingi balanda radio ap tu na bonanga non il faut pas perdre le temps pour l'église bon deux jours après na sali lettre na vie na lingi te dans ma responsabilité ko diffuser sous ma kamba papa Paul te ce qu'on a dit, c'est qu'il y a un jugement populaire voyez, pour me ridiculiser, moi. Non, ce n'est pas bon. C'est ça, madame. Alors, j'ai écrit les lettres de mon courage. Quand on va le soumettre, quand on va pas le connaître, on a tenu copie d'un président. On a vu que, après. C'est dommage. Mais moi, respect, mon père, ça a été vraiment. J'ai bientôt 70 ans. C'est ça, madame T. Alors, Nassarini, n'a pas si papa président, ya famille. Pour aïe, que tous les gens qui ont une position, ils ne sont pas
ya famille ya papa Simon Kimbangu. Mais ngainde moi nan kaza kuyela moi. So kamati kuna na ndunga to kitia to yena manda ah wana na to kitia ah onyos na za koya na bomboko na l'âge de 7 ans. Hein? Na parce que bizuba kontu na ba clan. Alors sikoyo nayoka deux jours après encore une fois na télévision bazako sa l'interview. Na bima fin. Bon mona ba to sa interview après. Non, c'est pas possible. Na sa sous lettre vous sommes. Mais ngana le bike bolo wa suma kambona te. Mboni bozako na ko finga le chef de la maison familiale. Ngai na za ko défendre biloko wana. Après c'était la veille. Mais le dimanche, moi je suis passé pasteur ya Nyangara. Moi c'est dans l'assemblée là. Ngai tout ça, to futa ba carte kuna na Nyangara. Ngai na ye ba kité ke ba biloko ndenga wana. Bon, maintenant, va rapporter que ngai pola tongaki. Mais quand vous avez la télévision, vous avez vu ça nani. Na Angola, la classe, tout ça, c'est maintenant l'unité de la prison de Colombie. Mais attends, vous avez vu ça. Na mita moi, boy. Vous avez vu ça, vous avez vu ça, vraiment, un mois. Hein? Pour la mita, vous tout le temps qu'on suivre, boy. Oh, l'unité de la boy. Mais vous avez vu ça, vous avez vu ça, vous avez vu ça, vous avez vu ça, vous avez vu ça. Mais c'est dommage. Mais c'est la même personne qui vient souvent au bureau me demander l'argent. Hein? Oh, ya yawa. Nkaka nangai. Yeo ya yeo. Nzokande ya ko luka kama kama. Mais nazaka prudent. Et si kanga na télévision qu'on a sur sa moutou, na yebite, moutoua, nazali, nani, nani, nazaka très réservé. Parce que na yebi lingoma, na yebi batu. Alors, donc, lettre 99, papa, président, tangi siawa. Oh, il y a un peu de temps. Nazara quitté. Bon, ma recive, on a un peu de temps. Dossier moko moko, oh, il y a un prédécesseur dans l'article. Bandeko. Mais c'est très grave. Mais c'est un secret du travail. On a un dossier dans l'article. Moko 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 à chaque département. Mais c'est par terre, l'église est par terre. Dans le fonctionnement. Quand tu as l'entendu? Donc, na kanisa na pesa na justification wana, je ne fais pas na ligne na kena mon sikate, mais je dis ceci. Na yebisi bina sur bande ko na ba faki. Je n'ai pas aimé votre attitude. Vous êtes mes enfants. J'ai un enfant de 45 ans. Ngai. Ba musu ba za ba koko na ngai. Cette attitude à mon égard, je le regrette beaucoup. Je ne fais que constater. Ningi ba ya, ah papa président. Et maintenant je vous découvre nzokande. Bon, si je n'étais pas vraiment... Écoutez, Nayebi Sibino, moi j'étais vacciné par papa Tsibino, papa Dangenda. Bakoko Nangai, Bambouta Nangajao. Moi, je suis venu à ma belle awa. Maman, je suis venu à ma belle awa. Je suis venu à ma papa Dalunga. Ngai, na kufaki, na ndakoui. Je ne suis pas maléliste, s'il vous plaît. Hein? Je ne suis pas maléliste. Parce que ngana lingakate nkana nzokatela ankwansa ambo amvanga ngudi kali basika yikwa bana banzana ngana kuko panza lingombo ngamukutala basika tresi yangoyo bamataka baflama mtu zokena nei papa na wana na aksiete ngana kena na malele mama mekar tangwa ya chawa bino sokoboye byangote to yeka uzai yako na napor public na yebisika vanda na monkoto. Tango papa Dungsi bango pouvoir na o bazaliki wana pour papa pesa histoire que tango Dungsi bango pouvoir mais mingi ndako na biso to zaka na ba mayimo na ba mbemba tout ça mingi bazokena bazoko zo ensemble. Non, je me justifie, qu'est-ce qu'il va faire de divers? Mais faut voyer comme ça, faut voyer ba que hein. Alors maintenant qu'est-ce qui va se passer? C'est comme ça où moi je me suis justifié. Makamba Paul, Tanguya Komilingai, Bisusu, Nalvi, mes frères, papa, Makamba Paul, famille Alobana Bisso. Alors, donc, mais écoutez, Canada, yo Canada.
Tonton le tournoi de Yaloubiango. Bisou Badingumba. Braza Azaliawa. Angola Azaliawa. RDC Azaliawa. Nakanisi Tozoaki document à Bango. Mokolea Samedi. Boiba Malamu Ndengi. Tata Lutunu awa liloba nini apesi mpana tatana bisu bisu tozana mukunzi kansinde nini ya mkuyoka yungu tozali na mukunzi makamu nyonzo wepesi bisu dokimato zui yango. Na kanisi lovi, tokuzanga kupesa binyu yanute. Toke ikulala. O izadi kamu mukete, izadi kamu munene. Munene, munene izadi ndengi nini. Lingumba izali ya tata lutunu te. Lingumba lelo mtu wa izali ya yungu, tata kisimo kimbangu kiangani. Yende mkunzi ya lingumba. Izali boyo o izali boyo te. Yango tuka ikulata. Binumba kunzi. Siboyo kiyangu. Bino bakunja lingumba, Blaza, Angola, RC, Bozali yao. Lobi soko biminda kwa Nzambi, na kanisi tokutika landengi tozalaki. Me avato luba, totuni mkunja na bisu, ndengi nini akulubi la bisu. Yo monakate, ngana monakate, meyea monak. Mwadika muke akoti na nda kwa tatana ye. Nankoko na ye. Oye baku yoka nakuna. Iyo nangai. Cho hibi yango? Yee! Yango ana. Tozui dokima. Lubito kutangi la binu yango. Meme ngana. Bisu nyonsuka tozale yao. Totangi nani yango te.